Mibala qui sasa bazana lokuta moko na yebite. Même tasa lokuta ni marté lokuta tinango sa na modèle komelia. Biso ba otondi mi fia piaka mukolo ba wolanga na balabala na yebi porta nganga. Tina boya na boko tricher na gatu na muta masumu. Na za muta masumu mais un peu modéré. Na koti na carré rouge té. Yango moni na remarquer na bana mibali moko bala singa na vidéo. Na muninga nanga azo tambola na mbwa. Ala singa vidéo mobile azo la mbwa. Na ba mingi basi basi ndi balala bana ba mbwa mais na mobile. Mwana msoko mwana ana santé libu munene za santé té. Mwana ana soko meko tongola okomona ko sila nzoto ndire likabe kei. Santé ne za farata na farata. Olandi se kau na kau. Mwana rongo na toka manyoko frit. Ata tabalia kama titi mer maka lembalia ata bazoka papier. Na olo bana yo. Na mwana mwasi ko liane comme na porte ba voisin. Mais mobile ya na biloko mona poko ndire célibataire makaya pour pesa kama donc na poko zo fungola yanga yo na sakwiti. Ezani ndo na masamni na ba nyonga ma parler bien wana ba nyongo. Na sakwiti. Na ba no polele. Mais otali moi si na tongo mbongo kutu mobile pesa kama si ya wenze. Moi ça comme ko luka ko trier ko futa ba nyonga bomba ta dignité ya bango. Na ba no frère ba même so bible lo yengete. Au contraire ma frère ça makama 1400 makama 2022 ça mikakatano ko yeba. Match comme à 85 minutes, bozo pola. Quand tu as donné un nouveau sachet de passe. Yeah, là. Attaque. N'importe ça comme ça là. Voilà. Nazolo ba boy. Ba fille bozo tia fini un spectacle pour na le téléphone à cher. Bo meeting na bamboa. Oui. Bo kokani na bato ba kotinda kwa nganga ba kesimba kisi mbongo. Tazo signer quand on a ba risque makambetali libala ça. Ça ko zala na projet ko luka musalo ko bomba libala ne ou et ou mela. Rose à la doyenne à 4 équipes, mais joueur ici qui a 22 ans. Azo Tchababi qui toque, azo qui est de son équipe, que les Kayom tournent une équipe. Et c'est mon okaka, là t'as m'aidé sur Yachebi. Yo, il y a une famille, le roi papa Koufa na 4 ans. Comment l'anda qui était na Kibomano Koufo, comme un mukolo, mon temps, la canne, soucia papa, on dirait Koufa qui j'ai dit. Ça qui papa Koufa a na maman, d'un azawate, babi, c'est le documentaire, va toi Koufa Fayo. Jeune n'a pas à 18 ans, sur le qui vite, ou on a boussé banaye. Mais na Congo, on a 35 ans, on a chez nous, on a foufa ndang le quoi bébé 8 ans. Na le bano polé les pani pays n'engeza. Na ngaroye ba makambetali Congo te pona monaka. Selonga tout les gars na Congo na monaka le quoi théâtre. Pona ça clair. Vraiment na biso vérité. Voilà. Na za pendak na marché ba monter. Pays éthique biso moko to bonga, mais pona ko lia fufu ba doser. Ko luka kop na libuma ko tonda ko sana maîtrise. Ko luka kop nanzala hein au côté ça même pas notamba makolongulu avant payer changer ba changer bino mibala ki ça toza ba maman escroc na lo bano a majuscule na yo penakati mais na mitenga na bino ngana kati mwana batu bandana tiaje makota cacher kwa kota bolo kwa libela ko lanisa ke ban bande kona kutu na pesa 100 francs so ba ko tala kande kona e ma so ka ba kei ba yaka wate kwa congolais Yomoninga na veruyanga na komisa Congo le quoi Madagascar azaka en Afrique mais pourquoi téléphone le kanama na mal c'est Landa qui vraiment net intervention à papa Molière à lobby et donc si à Azwa Mayele na mutu à Kabola na sima yango zomona ke Maison Ingénieur AMSI Pro Multimédia vous offre ses services de reportage en photo et vidéo pour toute cérémonie, mariage, anniversaire, conférence, défense, services de maquillage et autres. En location, en usage personnel ou taxi express. Range Rover Velar, Range Rover Sport, Prado TXL Full Option, Toyota Marque X et autres. Pour vos mariages, collations et autres à un prix hors concurrence, ainsi que la conception d'affiches, invitations. Notez bien, 80% de la somme sera versée avant la prestation. La réduction se fera verbalement. Contactez-nous à plus 243 89 58 57 238. Bienvenue à toutes et à tous. Maison AMSI Pro, Bayaka Kakae. L'excellence, c'est toujours l'excellence. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur notre chaîne Idiofa News Télévision. Vraiment, boyebi kande to mesana na bino, ndenge to solara, idéologie ro solana bino. Abonné fidèle na biso ya Idiofa News Télévision. Bon mesana vraiment pour s'abonner massivement à la chaîne na biso. Bolela biso ya trop, biso pe to lela bino ya trop.
ndenge ezala kaka bopesa biso chance ndenge biso pe topesa bino chance la fidélité tozala toujours na fidélité lelo na na mwana mboka Pasteur John o vraiment un invité spécial nga bino mo boyebi Pasteur John toli a pété Pasteur John toli a pété vraiment mesana bino asolara mambwili kaka bino mo boyebi azanani asolara nini vraiment na ozala bref na annonce na ngai to resola moi muke actualité za moi trop na ba réseaux sociaux tout monde vraiment lelo ba fi bazobimana ba moi tout monde vraiment mambweze belé mais to resola ngo tout au long ya émission na biso bobo sanate vraiment ko s'abonner massivement puis ko partager émission na biso ba commentaire na bino et ça la biso bien pour la amélioration ya musala na biso Eden Mongala waza derrière caméra vraiment au fond le langa plateau na sululana mwana mboka Pasteur John oyo azananga awa. Bonjour mon amboka. Bonjour mon frère, kitoko makasi. Voilà, lelo tous a vraiment la plaisir à trop un week-end samedi où vraiment to sulula po ba to baza la plaisir à trop ya ko yamba Pasteur John pe ko yoka toli a pété na kati ya chaîne na biso. Premièrement on est en santé malgré na mon déjà bien netka poto mais nga santé déjà na Dieu bon. Donc on nga linga oza la voiture kolo na yo azangi mbongo essence mais camion kufi te. Mais bien ça on comprendre. Ouais, na comprendre. Ki oza la camion oyo bato bazomona ngo tremi bien njoka nde makambo eza na kati ba pièce wana fo bazonga place basala camion avec tambola. Et puis akakolo mutuka pasi mingi. Pourquoi le biboy? Zanga mbongo ozanga kotambola mais ozana santa malamu. Ki ozana mbongo posa kotambola mais santé et bébisi. Donc moninga na lula santé. Donc on a appelé ce conseil sérieux. Avo kota na ba kopito ko chrétien o luka nani wenga na luka. Kanisa ko na lo bawana. Vérifier ka yo na tongo loko Georges yo. Na tongo avo bima. Na ko sote. Na ko bima na lie mabe. Bo choli ndenge na dame mais na tongo nzamba ko sanga sonité. Ponga na santé. Toyokana. Yango moninga bar poto atembe. Nali ate na zakande na zalaka. Voilà, Nzamba Zalokumu, Bino qui vraiment Alilo Pasteur John Alobi, donc il sentait vraiment faut battre la toujours santé, et ça très important. Pasteur John, Lilo vraiment n'a que Toli n'a eu vraiment Toli la plus suivie. Ils ont vraiment Toli Moro vraiment Mokili Mobimba Balandaka dans le monde entier. To me kempe kokota na moi moke na actualité za moi mingi to tikala na wana lelo to moni bana basi na biso to na yebi ko ganga rabutu moi ba conseil na yo ko ta rabatu mais to mona ka changement ezate to zota la vraiment ba vidéo bande ko na biso basi ba komi ko kebimana ba mbwa bazo sise ba mbwa bazo passer ba rapport sexuel na bande ko na biso basi vraiment Pasteur John nino lobité eza boy omoni mabe ekotika la kusila teti kolo mukila koya yokanga bien masumu eza lokola ba poche ya tiroir na makambo esalemaka na pays to na l'état soki na compagnie okuta ba mikande tandama chaque dossier za na nena ngona sana série masumu pesa bongo conjoncture ya passe ya niveau ya Congo landanga bien so na bi monde ateza na passe na zino paro pseto za aw landanga bien omoni RDC ndeko nanga na pesa conseil sérieux Congo soko za motema te na période to komi onde mukile baluki bisengwe komi na posa mitema batu makasi me koluka mbonge komi zéro. Voilà. Okopelo na lo bano wana. Très important. Batu ba komi na souci ya ko sepela na nzoto ba pesa bango na nzambe makasi koluka kozanga alukela ngombongo. Muta komi ko beta calcul ya makambo minene koleka bija mbongo azwaka. Loka kama na lo ba wana. Lelo na Congo mutazo signé kota na ba risque makambo etali libala sana sako zala na projet ko luka musalo ko bomba libala ne ou et umela invité so comme de OK très important OK kitoko na ba no yokanga bien RDC ezana makambo ko batu baza suna maîtrise ya ndenge zala ikalate na luka vi malembe na talela musalo ngana sala kande pesa ngali pasi manasa ba projet te mutakomi na kisasa ta sala musala $100 azotala ba makambo ba $2000 souci na oya bongi akomo comparer fi na ye kuto ko ba o aza petit comment mona mkangi ndiko le kanga te o comprendre mabe o koza la doyen na kati équipe mais joueur ici qui a 22 ans azo tchaba bi kitoko azo kende sango na équipe ko le ka yo mto une équipe lo et sango no kaka lata mede so ya chebi so ko pelo na lobby nanga lo bani ngande na za conseil so ko yo kango taliyo so ko yo ka bien
ngana lula jamais muto abonga na façon ni nazala lekito yaya natalela nga lokola ngande kolo ngana lukela ngana limite ba pesera ngana forcer soki ngana lukeli ngana bateli ngate ngamo no kosa ngana danger no kosela batute ndelo bakosa soki simba te yaya soki simba te tata mwasi soki simba te mama bengana ngana classe non bato ebele ba profiter na cour ya konyoka mana ba famille po ba bonga vent ke muto ba bokole loko asomi yoka mateyo yo na famille lokola papa kufa na 4 ans comment landaki était na kibomwana kufa koma mukolo motambola kana suisha papa on dirait kufa ki jeudi saki papa kufa kata na mama ndena zawa te babi mselo documentaire bato kufa fa yo apana koma na place oza voilà landanga bien non lando lelo yo ba fi wana bazaka ba fi nyoso bakola na ba famille lokola batu nyonso ba koki maîtrise ko za na patience lokola ba ninga te na si sana tanga couper couture na luka mobalo alinga na fa normal na kanga mutema soka sana feni to kende te batali bisenga mukilo zele kana ba Amérique Afrique na Amérique eza ba pays ba continent mais façon ya ko bomba na développement eza différent jeune na poto na 18 ans soka luki vite wana buso bana ye mais na Congo ko na ba 35 ans ozana chebi no zo zela fufa ndako lokwa beba 8 ans na lo bano polele pani pays ndengeza ko bonga ya Congo za na retard te okoma na 45 ans ngindi oko se plaka lokwa muta bonga na 20 ans na poto tibo komi ndenge moko landanga très bien voilà nazolo ba boy ba fille bozo tia fi na spectacle pona koluka téléphone ya cher bo mitiki na bambwa oui bo kokani na bato bakoti ndako nganga bakesi mbakisi ya mbongo landanga bien muto abakisi force ya yete na makambetali ko bonga na ye a tricher vie parce que bango très important et le rebelle ba éviter yango moninga na kotika loko lula bo mengo moko ya mutu te tanke na yebi source na ngote soka pesinga merci soka pimelinga ekobetanga motema te nga na yebi ke ngana kolo mukilito ana rando te biyo mananga tabola singa misapi po boyebaka ezai kokola na ngande singa kina sala bongo mais période nga na zanga na nzambe to a correct po soko tali bato balekanga na malamu badayati na za alinginga ninyo nga na koluka na beta calcul ninyo nga na yebi na période na za ebomba nga na u na umela eloko esangi bato ebele Mateo fo batia kande l'église alors ba no vrai ba même so bible lo yengete okota na baflexa makama 1400 makama 2022 za mikakatano okoyeba match comme na 85 minutes bozo pola kota toti na mino sa jeu de passe okolala attaque n'habite ça comme tala yokanga très bien est-ce que non que moi ça va merci bino batantino bomi kabimba umba mama nanga bomengo mona kawana ata bakinelo tina 100 oko sepelo ko saba posa makamoza nango bezo ponzo te sengaki metengo ko fanda après avoir ko zonyo so mbongo pesio obetaka calcul te ko kotaki na buzoba na l'air mo kesanga mutu ndeko nanga na bano polele biso nyonso to regreta ba pexanga na bomwana na suko na ba maya kalamu na mona ka père na mère ba chor ba boyanga na sakana mais na landaka siko ba masa te to ina loyenge na ba mai lelo yo ngamo na commencer na leki ko ta maya kalamu na telemi na tali na lo ba père ba zaka na raison pona kotanga na buzoba mo na ngana bela makwanza valer pe na ngana daya avant au moniteur ko pexa ba père dal ba lobaka na boyaka po bisengo ko sakana saka na ngambrese ba tu mingi de ba koti na vie bomengo bakoti na loyenga kotala concurrence ba mona nga andimi inda biso ba otondimi via piaka mukolo ba wolanga na balabala na ebi porta nganga tina boya na boko tricher magatu na mutamasumu na dizana mutamasumu mais un peu modéré na koti na carré rouge te na ebi te so comprendre yango moni na remarquer na bana mibali moko bala singa na vidéo na muninga nanga azo tambola na mbwa ala singa vidéo mobile azo la mbwa na ba mingi basi nde balala bana bambwa mais na mobile tanga binanga tala tangu na tali na lobi eza extraordinaire ndeko nanga obi eza na ba masumu moko to komi nango yomoni na oloba chaque fois pays etika biso moko to bonga mais pona kolia fufu ba doser ko luka cop na libuma ko tonda ko sana maîtrise ko luka cop na nzala o ko même papa no tamba makolongulu sans comprendre. Voilà vraiment, bon comprendre vraiment que Pasteur John a 8 ans et solo là vraiment pour nous maramba bande qu'on a biso à Bassi et ça la passi. Ils ça la passi bah tu vois l'inga tu supporter Pasteur John vraiment tout ce que la moi muke wana pe mais le lopé yango zo mona ke bana Bassi bazo linga sous patience te kala to na mona ke fiancé à Pasteur John fiancé à Mutugingani à Vienne ngai Richard Makuka les grands baoba fiancé à Vienne ngai Rex Muluku fiancé à Vienne ngai Janice Sita le gourou du temple mais lelo
ba fiancé za la yaka to mema fiancé bazali modèle mibali akala na mibali lelo pe différent nazo songela ba fille ebele basili patience ko zelaka mibali po ba kuti biso ba mama na bescro na ba no polele ndimelanga ndimelo mibali ki sasa bazana lokuta moko na yebite même tasa lokuta ndi martel lokuta tinango sa na modèle komelia. Pourquoi le biboy? Est-ce que oyebi que remorque a si matale la mutundi comme c'est matadi? Ce qui remorque a comme matadi no kite ko telema nzela na madimba telemi na songololo a telemi ba comme na kisant a telemi mazana biloko eza fragile. Ce que umeli mingi loka ba Thomson europola. Siko akozela ka mutu ube ko senga na compagnie batinda mutu musuba remplacer pas comme c'est mbangu masani jobe papa pamba ba cha kisasa yo kanga bien. Pourquoi na lobi boy na loba no clair basi mingi baza ba victime ebela basi bana mabala bakanga lupangu tote ba bomba makamba minene ba mela koleka bombe omona mobile na balabala respect français anglais mwasi na ndaku zéro même nzinza leki ko bomba mwasi koleka mutu na loba na yo po fourmi comme responsable soka bimi jamais ngako songa sali papa nzinzi po bana bakolala nzala mais mibala kongo te mobala konga ko ndima soka kia 20,000 francs akoluka matembele moka sombelo to na 4,000 bombi na posa jina muke nyose tika ila leki na bar kolangwa kwa na sola masanga malobe bele mbongo muke bana kilikili nalo bana yo to balelo pasteur John vraiment aux autres tinda bana basi nazo tinda te nazo ko bisa o vérité ya likambu ngana pia ka faute na loengete nga vana pesa faute na talaka po jamais moi ça benga mobile comment to pesa ka bango confiance ko linga fungoli makolo to boti bango bana pe ba changer yondo baby si ya beba. Après quoi ça moi je ne vais pas bébé tin moi si msako ça la yuma tanga tika na lopang ba ninga bateya kae ah mama libalo to fandi yo ndenge ni olambite ah mama banda na defaki ma parti le oh musoko batin yo sa mwana mwasi kende de fama pozo c'est la ka fufela la kilobi tala fufa ko la lobby yango te ko kolisa bana mwana musoko mwana ana santé libu munene za santé te mwana ana soko meko tongola okomona ko sila nzoto ndire likabe kei santane za farata na farata olandi sebil kauna mwana rongo na toka manyoko frit manyo ata tabali ka matiti mer maka lembalia ka tabazoka papier na olo bana yo ozo mwana mwasi msu na libala akom secret apamba ta na bona na melaka te est-ce que oyebi mais mobala kenda kolangwa na ba jeune na bana makambo ondima te frère libali bana ba fantil basaka basi ko lekata kashoma sa salama be na bana clair na yebi na lekawana na mona mwana mwasi ko liane comme na porte ba voisin mais mobala kana biloko moko na poko ndire célibataire makaya ba pesa kama na poko zo fungola yanga yo na sakwiti ezani wana masamni na ba nyonga ma parle bien wana ba nyongo na sakwiti na ba no polele mais otali mwasi na tongo mbongo kutu mobala pesa kama si ya wenze mwasi ko luka ko trier pour futa ba nyonga bomba ta dignité ya bango susu kuti mwasi a respect wa ba ko samisa mobile na quartier au moins mwasi na quartier se défendre mobile mais na ndako mwasi so mona mamona bazatala na luba na so zata mwasi a langage mabeto koloba yana basi ebele ata andale benga mama bango mama peksenga libalo yo final andata couper couture nanga pourquoi na sala boy oso mona fina kisasa mwana 24 ans bana mibale kolo mwa bana zali lokola ngayo na kondima nazo basi musuna ke na bar mwana ngana ko mwana na beti kara pona kutaki mwasi na nga kala na mobali mususu na inina mwana ibala kisasa na ko kabela ta 5 minutes po mama na liango jamais ai na ba no kisasa o tala na ko sauter kota kisasa boete kota na profondeur yango moninga mibala kisasa lelo samedi pona ko luka mbonga ko langwa azana ngona poche mais pona ko luka mbonga ko pesa finir ki afuta ndako avant bana baza na stock fufu ezate akondima kelo na poko kote ba melaka acha présence na zali mais pona ko bomba bana yambo comment to refendre la pays so ki yomo so ndako no mabe avant payer changer ba changer bino mibala kisasa to zaba mama escroc na olo bano a majuscule na yo pena kati mais na mitenga na bino ngana kati bonga na biboy disco to mon alliance te na lobi na rien bongo mut avantira ko Charles ponani poso ko sabasi ebelo ko alliance so ko Charles basi yo so bakimi il faut tirer sa alliance ata ba tuninga na célibataire nzoka na bala ko bala ngo pe ya mame man mwana batu bandana chaje makota kashelo kwa kota bolo kwa libela ko lanisa ke ban bande ko na kutu na pesa 100 francs so ba ko tala kande ko na ema so ka bakei ba yaka wate
pas congolais. Makamazana qui ça maman nangaye. Voilà. Non, tu quelle place wana to sali? Ouais, to salawana. To salawana pona bisayo berer ya RDC. Ndeko to zangi mapamboli eza masumu satangani te. Nzambe apambola kana bato basambela kate. La plupart bato ba l'église ba pambola mate. O ba libana ne ba onginda. Mais mibala ki sasa na lo ba no ndimanga. Ato monye na poto. Mobala lati bien alliance. Taina pembe aventurier. Alors mais maman si na fête. Moi c'est quand c'est unique, donc on a fête, on a ba situation pe sambota bima bima na bango. Aika na pepe génique na bali formalité mais bino tu bandumba na nanga. Ki sasa. Yango moni ba fi batala ah, yo quand tu fa ba beba. Ba yo kama sola ba yaya. Yaya ke ndaka libala beta tolo na mobile. Amona yaya zonga. Kosa yaya tanga yo kengo tina 100 boy. Ayo ki abeteli muninga ti basi ba yo kana ba kome kenge. Ba tasu na confesse na bisoté. Ce qui te sont si confesse ko linga basi ba ko zonga pendenge baza laki. Et ça facile. Comment ça que makambo gauche droite? Nga fautif na bambira mutu mususu jamais. To koma na sérieux. Kalate matame so koma matoko loto zo nuna kena makama malamu. Na boli suma muninga na bambalo ko anga e batami ya ebima. To tanda tout polele. Ça ne bandaka na maseki hein. Namoni vraiment au toucher mi ka banoko mais basi au toucher. Na toucher banoko po o toke na yo. Na toucher banoko po ngamoko na yebi na kisasa ka place na za. Nazomona bafinde bazomona mamona mbwa. Mwana mobala cheze. Mwasi afai na ndaku tinzalele ki abimi na mwana na mukongo. So na loboka eka mobala fandi wana pe abula na moto. Abigaka na ngina na lukuta CCT fo mona. Na beno no sa na ya. Boniko est-ce que l'air coquille? Mwasi na yo outi ko bula ata moto abatu to ya yo. Oko répondre na no langage malam. Est-ce que tant que tu as ko chali to, si tu répondre ba yo ko ganga boy, ndeba to botsa bango. Toza mabe ya omoni na RDC mingi babali mais biti na babala te la ezala ko la camion koti prince chauffeur azo pousse sa permis fallait kasa la cour pe ba fer rouge za ndenge nini ibale za ndenge nini ba généralement si ndenge nini poso na moi si bia to za pia ka to na mbongo fona sa nini ana kongo ezate bana soki baza na ndo ma attitude nini devant ba tuna balabala moi si na ngana ko pesa valeur toté la kati ya lopango ata mwasi atomboki na ozana température nini eloko wana eza cool ba éviter église bazo binoka chasser a chasser ni to lingana ki na église pour te chasser na église en foutema za ndako tiens mobali ndako na caractère mabe soka za na mbongo te alobaka bien pa maman soka ji mbongo akomi pressé to kozana kati ya lopango na vandi boye ba voisine na nga o bazangi kututina na libala babala te ba célibataire mobali akosolo na bango na bimisi mutu na ndako na bika papa bana yaka ah boni ko na za na zoya na kati ya lopango to fando so gangela nganga na botela obana mibala kisasa moi si tanga kotika la yo zate est-ce que ça na fala na lopango wana il faut boter ba congolais bo brosser mentalité bo bambaka faute na batu musuto se bobi obosate on bible loba longola potina faut tele muninga na kanti pona ke mulaite na sana noa Pasteur John vraiment to kota moi muké na actualité yo pe lelo za leader d'opinion na moni ki batu belé vraiment ba nyongeli sujet ngo to monaki présence ya l'artiste na biso grand pena edoxy awa bah qui vraiment pour na Kinbo Peto automoni vraiment et sillonner vraiment les actualités le bami trop impressionnant par rapport à arriver à Batouana na ville de Kinshasa tant que un message on est ça là comment ngapenda koyoka kana ka na bino ba journaliste na ba communiquer tout ngana tala makamba Congo te mena na Congo lokuta mabete na ngakoyeba makamba tali Congo te pona mona ka selonga tout les carana Congo na mona ko théâtre pona ça clair vraiment na biso vérité voilà na zapenda na marché ba moté na lingi ba tout ba na Congo pona congolais mais na ki par makanga Congo te pona mona ko théâtre et puis eloko lo bika na si jeune ngolo biyo kana est-ce que pona ko pesa kimia na Congo ya biso moko faut ba étranger ba pesa biso toli et pas na bino pas bongisa faut voisin ko biso ne ba bongisa ndako tina na ko foutre ça ki nini pour ba ndenge ko komanda kuti na biso vérité moko wana et puis mbongo bobengisi ye so bofutaki nango bato bazaka kini bopeto nde salite ezate ndeko na bana polele Congolais lingi ko tia ndaku peinture matiki bana na nzala batalibanda babanga ndaku mekuna mabonga bana ba souffrir RDC Congolais lingi prestige na lo bana polele ndimela non eza Congolais lingi ba fantere zanga mutuna makolo ya moni ngana ndeko kota na babuzoba makam na mona ka batepo epengisa maele nanga balobi nini au moins si vous êtes mis sur ma camba buzoba ou comme zoba ya moninga na veruyanga
na komisa Congo le quoi Madagascar azaka en Afrique mais pourquoi téléphone le kanama na mai n'était ça comprendre ngana vivra libanda ko menana kati ya RDC mais na komisa Congo le quoi mboka mopai yango moni oyo le kana TV na tala kate Congo et un pays moko pe bonga foka ngano to lingana Congo est français na anglais Congo est ba courte Congo est zana bo lingo ke non ko lingana pays te linga muto sana Congo so na lingi yo ko pesa na ko pimelo te na ko bengo sala tant na ko bengo sala ko zali pour sa famille pe na lesi faut ezati mais so Congo ezaka ke so to lingani ya munoko so ko pe bimi na pimeli yo na pesi mutu mususu yo ya ka ko kamwa nga pe na pesa ko fufuna tike pe ngo o pe da prêtre Congolais lingi boy na ba no polele na domaine nyos Congolais banda na seti likolo mona kaka yango na yango bakenda poto awanga na famille akomisa batandi banda bandeko ba oya yemo ko propre kara mama kuta bota bimisa echo mira lopango zo koya me komone maboka ngole nyusu ba musicien Congolais okotala mwana mwasi moko boye soko tel na libala vandi ya kitoko mobala tuniye baleki no bayaka kosenga senga na pesa bango nini babando debre baza à l'aise oralo ba sunga bango babonga ya bandi ko sa calcula bijan te moni baleki nanga surtout onenga yaka ko yamba kete ba nyokola nga pana bango kutu babetanga bikoko bele omoni ko kola nanga na lela libanda bikwa mama bango na bo mobala zo timbela ke mwasi na bala lingi famille na ete yo moko pe mwasi omona sima mikolo mobali a changer le yo ebike na yo na bango ndenge moko na lo bano polele ba famille mingi tikala reculer à partir de bango moko ba se trahisa comment mutu muso akie poto na mbongo na ye abengisi bandeko ne nyonso vie commissaire Congo so yo bongo nyanga na swate na lo bano clair na o manchete RDC sa bongo okosa na ngonga na ye otalinga alumbana kara kutoko moninga te Congolais na yebi tous les gens Congo tala sata sana Congo te biso mo nda motema be créer to reconnaître ma bene biso ka soki yindi comme na mbongo kobunga batu nyosa famille so komi piaka ndo bando yeba matondo ye ma filo Vicky Jonoza bando bana babetelanga liselo saka accident lokola ngo esila yoka bata na lo bano polele Congolais reconnaître te saka na ndeko moka bonga kendo tala ye suzo ambi ba camarade na ye yo ye pour ba botande ko nanga mais asambwe obimalo ko senga nyongwa map monaka sana kuna ko na soko ya tango ko sisa batune nyonso aleki yo pape simbo tetake tika ba ona ba français minene tango ko kenda zongi ale soko ko mo to ate mwana ya boni ya licho yo pe bololo likola nzala na zali to tanga ba document passe on dirait camion so ba pana ba camion frère moteur et baby photo kanga wi de frère nzala to zo tangela azo pesi ko chola Congolais na lo ba no vrai na ba aide ba saka no hôpital asali si ONG pour na lukale mindele mbonga ko sa zana bana sungaka mukola ndia sala photo ju caméra du ki ba 4 personnes avec lu kabana moko 13 a signé moi ça qui coûte à l'eau sauter moi oui ça comme ce qui combien à l'ambisina ma deux cheli bana kaboy na sana filmer so ko sa ko pesa bango kabino alinga kabana nga mofema kendo tala tant caméra zakate na porte anda on bana est-ce que ba véritable bana nzala bana porte balongo bande ki ba bengana na mama bino boya wa bango na lo bana yo tala na yebi Congo de A à Z na fungolo vrai mais batu mususu net tolanda qui vraiment net intervention à papa Molaire à lobby et donc si à azwa mayele na mutu à Kabola na sima yango zo mona ke ba invité partout c'est que ba talent lo ba bino pe lelo ba rochape pasteur John azwa opinion ngai yokanga bolo bano bien ngando ko moninga rôle nangeza ka ya 0 soko yebite na saka 0 nazana nga chiffre mais ko sengo linga ko senga nga moko te pamba pona ko sa eloko te yo kende na kuna po simba fongana na sima na pesa kilo Congolais ndenga zao tous les Congolais à la président nani boy soit na teka bomengwa mutute qualification mutute faute mutute na teka mututu azana danger te na vie neti liwa na linge sengo na yo ozana batu 4 ko sunga yo soko échouer na mutu moko o rater po ozangi vie za lokola dame et bele balia ma avant et bele bakangama na coin soko quotidien mutu o sauver ba na coin te y ba danger ça n'était ça se comprendre vie de zana nyoso bakufa rater monsieur pe batika na 4 embouteillage à vie na lo bano polele okotanga kufia okotanga to nuni okobonga coincé na malade okobonga na te mais courage na bano bakama miketala ngelo ke lengisa nga na vie zate na peso conseil linga yoko leka yomoko linga kolo mukilo peso pemba tutu batika lipe bango confiance ko kota mutu na karabo lingo leka te akotrana routine na cimetière e bela bakufa na cimetière bana baboma bango muta akontaka est-ce que bike chebini bako melo libala okimisi mwati pa ba camarade pese pa bandeko na yo tant yo bima ko ke bulo ndo betele masolo nyo sakala
et olingi et aux chance à zakandumba moko abimana basi est-ce que masolo na babong sa dibala to ba bebisa fia kangam dibala kim or boula bazo futa bino 20h tant on se met télé masolo yo ke bande rone baloba abanda ko melation ka 0h ce qui faisait à solo pour na no vérité confiance tike lango yo moko ya on ebisa bino pe na baka ngana kana confiance te lilingi na ngate ato ana piyo akewa tant mo ko bimaye o utiwa kotonga na lingi ba jote. Mais tout ce qui est pasteur John vraiment mais le loza pasteur John Toli a pété tout le monde a conseil na vraiment ba valider ngo na mona na pété que pasteur John a conflit na mutu mais comme on a les ba collègue no ba pasteur toujours mona pasteur na biso Mike Alamba na Mozimbi pourquoi ka ba pasteur toujours ba problème ba ranking tandis que baza bateau vraiment le loyo nzamba pesa bango doité ya batu mais problème sur ba problème entre bangozani ni conseil na ozani par rapport à mambwana problème est ça que omoni na ba ko juger mabe amutute wana vrai ngaka ko réparer problème est ça que ko sambela nzambe n'est pas dit que oza bien tiliwa pour comprendre ça yo de on a battu ba matibisa matina tikia ko kote au moins tumsu na cravate mais na suko senga recevoir que na zangi 200 yoka lo na lobby mususu omona matina tirikwa bile manja ndo futa ticket mala kutu recevoir ko boyene banderke o asa mutafuta kate photo tie njonga mutamalunga ndene tout ça na lo ba no clair yeba yango yokanga bien soko moni place oyo likambo eza sacré makama nzambe mais ba danger belé keba et belé ba osela su nzambe te ba komi ko aider nzambe na makambo susu so compare ko ngalo ko aider combien na bandika premier exemple elo ni esangi ke ngana ko za pasteur na zote ya boya pesa na ke pesa batum su $100 100 boluka mutu mo za faire ke boza mutu musu bokote na cercueil boya na e tant on a prier assez quoi ou bakisi don oya yote ou bien ezala ki mezo zela ou bien o créer gaz na likamuni makiona o comprendre pourquoi ba pasteur a lelo ba ko lokumu par rapport ya kala sali miracle mabata mi ba lo bayete lelo ba ko welela kolo mukili ya abigisa bato kutana ba onanzela musu sa répondre ma bête mais répondre na ndenga na répondre soko timbelité au raté soko timbelo zongi na obiki ndenga se fi moko bebilo ka bana ba leka ba pire ba mbwate mbamba abika akenda ko bikisa bato na piscine est-ce que quand mutu mwana za mutu malam et bela ba zaïba malade pourquoi bikisa moko tika tu mende mutakela bango tant que na cimetière ko sexe à Lazare pourquoi sexe ba tout est-ce que na cimetière wana mo sans tout cas à Lazare wato saka et bela ba zakana ba to sambela ba zakaka te pourquoi ba Lazare bima sundola misusu mukola suka ba ko réclamer te ba ko tikele ka bongo na pesa ba piste clair yo kanga bien na pesa ba clair ba passer à lelo yo sesi campagne no senga ba misa bibembe na morgue kolo mukila ya sala batu asale le côté même ba prophétie na katsote mona mboka to mona leo ba prophétie ba téléphone donc il doit prophétiser na téléphone de konangai wana tu ozolo baiza pia kasoke koti tu ekoma ka permis di bumwanza la tazola mikata bodo izaka toujours goût to ndando mona ba défaut otimla ke mafute kamenga salolem okolia na mutu te mo pesa rapport ndro mexaki mutu ba tutu bazo kotelma kutala somo ndika mtakomi na keta batala ngana prophète goy alingi prophétie goy na loba no makambo ndimanga mutu lokola nga premier prophétie nga moko fona bimisanga na moyi na lukela nga lipa soki na batali nde na zu résultat wana base numéro 1 nzambe na kokotse na ba dégâts soki na beli wana ko makama nzambe wana nzambe pour ko tiki so mona sala accident na camion wana makama nzambe nzelo yebaki pour ko tiki camion sala accident ngati na za kokodiko santé ko tu base malade ya mutu na meliki sali bumna bala na biki oh boniko oko tsanga ba tala ngapo délivrer nga za lelo temps ngapo délivrer nga en tout cas na ndimité et puis na ndimité talaka baba lo bakate ma chema sili toy na misapi mwasi akoyi mayang yo lobi ti baboyi yo pour comprendre faut yeba umani boko technique de guerre okoye baba le moche bité okoza fouter moche bi emplacement yeba emplacement umani nga na Congo emplacement na nga fouter mais banga kota batutu l'échec mais emplacement faut tinanga ta emplacement na quelle invitation te mutafrode fête aller ko comme tapé invitation emplacement na ke bana côté mbimbe zo bima na luki batali pour ta famille na fin na ba on quoi membre musuni tu ko joto la
tika fete ayena za musuni yoye mazokama ona ndoka na tala mboko yo na cravate ofai na kauda munozo zela mbimbe ko telenga ti fete ko silo ko tonga fete ko mopaya biso ba technicien na ko sauter challenge ngana ko to ba fete ne ba talaka yo sana fete o meminga tokyo fete mais comment gouverner fete ndire yanga yo utana ba kopo na table to ala natanga mbeba yo ka bat to talaka ba marié ngana la fete marié côté bolinga na sala ngafa na tala marié fona zana kira na munoko sina tondi ande fete ba misina suka wapi atana tete wapi marié alati ele kini bala ba mafifi nga sakana yo ne ngara ba kutu malade ato zande ko nanga so bela na ke fan son hôpital ko si sa fufute so si fufu na okengelo te lobi na osenga na longba simba kende wese asisi badi akokende ye moko yo nga sakana ni de quand tu fais des boss o kali ko mbangote ok ko na lo bana okengelo malade a vide badi apazo ko sa simba na kende wese kita kende yo o sakana aussi c'est kolo que na fon yo ngali a de liquide tika troisième sanza na ko zelo ti ko kufa voilà vraiment na ko pepuloti na zero ouais docteur fa pexanga tika ko so pepula mingi oyi makamba tika ka te atika rende vie ouais voilà na tesa ça comprendre na personne va pisser clé ça vraiment moté na ambiance vraiment na vie na biso héritier minambolo héritier minambolo mpanga ntingwa nzukuna na Autriche na Vienne nga prêtre ba moté belé nga Janisita le gourou du temple tsunga mputu banga michur nga Rex Muluku ba moté belé na bosanité nga yi tosha numéro idéologie li banki na sa matiti ya mama Sheila on a vu à la tsara petit na ba moté belé na Belgique na la Louvière na PC moté sous na honorable sacré l'enfel wana ma honorable na biso ya palin wana charge ya kuilu vraiment mutatonga mambelé topé ses chances vraiment tout tika lika na yemoko honorable sénateur l'enfel merci belé vraiment na ono sozo sala pasteur John vraiment lelo tozo mona yo okenda ba poto zonga lelo bande ko na biso belé ba vidéo ebimi vraiment niveau bazo nyoka ma par rapport ya ba guerre salemi ezo sala passe tout monde ba vidéo bande ko musu bana prison bana basi bazo violer bango mindele vraiment torture ya trop. Est-ce que vivre mes zaka ko bonga na poto vraiment moi toli muke par rapport ya ba bango na lemba na bango tina lembi na ebité mutu mutaza ndenge na ye nzambe azana ba fasa sela kabatu nde modèle na lulela ka poto kala na ebisio somo ya moni nyoso sala mabe lembi sana okopesa faute yo moko retard comme trop tard ndeko nanga na kendaki awa na komi na talipe na so songela pe na zaina ida ko tikala to be ko pe muta ti polo ni poto na ba no frère el monego tala procédure wana o na songela ti na lo balelo oui procédure fozela OK poto za africain poto likambu nyoso balandela la lettre o lobi lelo a ko changer lobi bete tika na ngo libela et puis kuna za teke lelo za boki encore ça oté il faut landa tout à la lettre et puis il faut zela temps bango ko pesa yo natali c'est ça qui to teka ki lopango na ngana tikala na lo bango clair pour ozonga ndeni basi bateki lopango ki ozonga ndeko je bon kaka na bino na bango pesa ka mike wana na glana kawana na moi maela likamusu na sala soki dikelemba soki nini ozo comprendre nde sali ke ba na kenda na lo bango anazo ba pe na défendre je m'attends parler et yana mutatindinga na poto te mutabaxelinga te za musala mutoki na nganza barambusenga na mabolingo na sali makamne pe na ke pe kopema je te dis vrai tu vas prêtre mon da mema bon ndeko comme maliselo mulaite na so nga onga na binga na lo baka vérité en majuscule ordonnance bon mengo nga na ko flatter ba tutende ko bomba nga ko leka mikolo nzamba chelanga donc na lenga ka mutute na lenga ka kopo na sala mais na pesa kande mutu respect pour nzela mutu ndeli pamboleza anje ko kita en relation te na kana na no relation mais est-ce que bato ki ça ba kaba fina ba na bato ko leka nzambe na lo ba no polele ndeko longo ne kiriwa na ko sambwa ko tambwa na jipi na ndaku te obondele mutu na sima ko boy après si yo G5 nzo kande ba wololo na yi ko temso ba bango ya ngindi musane futi nzo kande senga bisenga mandia et mon pour qui repesa sima ya bazatale belé na lo bana yo ba ebele ba yebani a profiter ko yebana pas comme mandia so me ko pesa ka mbote wana nana pesa ka mbote
oh ba boka kabonga eye akuma lo sima sima ndeni ko moni azo souffrir talanga mais yo yebana musalo yebana ko futote obandi ko tambola na lo bano ba musicien ba ta théâtre même OK nzambali ça peut-être na ba pasteur na lo bano polele bana ranwana ta la stock ba tondolo kwa matungulu kokota le côté sont les journalistes ça le sala on récompenser on reconnaître akabelio on retourne na lo bano vrai tikala na dignité tiliwa ko linga te mutu makatika na conscience que moni velo tambanango aller après ça on est sengoté na alele langa pona pesa yi o mecha komi na poto wana abonde langa lokwa bolole te fokuta na mutu na CP na yo makile tuti exemple ko ba Pape Manuel Miyuna exemple lokola ba bandero nanga ba Marco Loko ba Eric Manzaka Roki na ba no vrai o kapenda sans rancune na lingi banko le ba tutute na kutana ba tuso ba salaka liboso mais na comprendre que buso ba musu to salaki ya buso ya mo na pesa ka mo si faute to so lingi mo bala suisse mo bala akimi libal et abota te ngapena kutana be screw na pesa na kombo bazaki na bango pe bien ba sala ngape malamu mais na komana suka ke ba sepela ki na ngame ba linga ki ngate parce que na komo kuta na komo luka bato ba ko linga ngame ba sepela na ngate o ko sepela na ngate po na caractère mais soko lingi ngo sala ngama bete o ko mona faute na ngako betela yete po bi tan amuni na bomba e Congo to kuta na bato ba sepela so ba linga bisote o ko na pili musubo solani bo bete ma sola kati ora bomba comme lobo kuna bete mutu mususu yo oza ko to ba wololo kuna foger même la famille je te dis avec amour na uluka bato ba linginga na vérité que ba sepela na nga yo moni batamate ya suka na mateya tika batakati ndo mona yo kama mateya po salela ko benga kutunga te inutile pona kutana ba venturier pesa kombo na comprendre zo tinda code bana ba États-Unis na ba France what be escroc basi mi ba tinda ba code lo we yade na émission ba basi mi ba escroc bana ki sasa nana ba numéro na bango pe yana mkomsi na sake mission bango na bango o nga oboinga mona pembe o pata bango te pona saka kitala na muso so benga ngao vraiment aux États-Unis o pasa talama kama ba porno nenge komi ngabi yona no tindira ngaba biloka boy o limbisa ngabi ongina tanda numéro nana numéro na pena ko pata ngabi taba venturier baza bele ndeko nanga ba kumuni ki sasa to na complexe moko eloko mpe mingi na basi ce mobala uti poto ako botola mwasi ya muto déjà comme prêt pour atteindre ndako alors qui sangwa poto combien de filles ba ke poto quand ba bale ya solo fait type salemi akoma ba comme deuxième bureau mundele mbongo mobala ya ko bala ya awa sango pa na sima mwasi mundele batale bele na ba no vérité oko kimla wa pour battre asa même na poto soko boye kuna ba revendication droit et quand ba signons ba kenda poto ba koma base bana sa mibali ba kenda bongo mibali poto na ba baby se ba pe ba zoaje ba koma bongo bacha poto ba malamu te bazaki bien bo baby si bango pe ba baby na ba no polele mbo alia ka to tinda so mutulere nyos boniko mais na landaka ndeko moko na commentaire bientôt zo jeter une émission na biso moi question mo itikali abi pasteur John akoka ne poto atika akoka te atika tala alobi pe mabete alobi bien akoka poto tenga na zongi na la linzala wat na zaka nde na za to na bina zonga sur lobi poto na koso na zolo bango avec Dieu m'entend parler et puis poto te na lobi pays nyon sur globe terrestre à part kama pata na sanza nde na kokota te na lobi na o na lo bano frère pays nyon sur ya monde na lobi ya monde entier o ko banda na Amérique tina la Japon wat soki na lobi nakende en majuscule nakokende na zo ba vérité na bonga na nga pété na na eloko te mais so na bina voyager na ko voyager pona sekelo makamsi na ko lo ba pété po ndeko nanga toza bien pe po to ba courager baza ba gogo pe ba ebele na kuti ko me ba ko tele basi mabal aboniko Mario ko mais ko to bo chele motema anik se basa akenda po to boteka lo pa mais kuna koma mwasi ba bomba ke na mutu yo mema bebo botate na yala ifele zo bondira ke me mwana mutu mususu allez la makaso raté document iyele nana beti yogo yeba yo sakana mboko tala na ya bisa yo makambo za mais so akina kisasa basa la beto bosimba clôture na to bakata kuna me kuna nana be base bele kalo seki na ba no pole tala fosa bataka lo ka beriki manzaka ba Marco Loko na fungolo la plupart doléance tala mutomba so biseka ndeni ko na ko sa 20 et 50 euros te au moins 50 euros wana ngaku tu sona zuka 20 euros na tambo na balabala na lokoti ba faire na sali biloko yoka ba ida batu poto na pasia ko kanzate soko kia na poto ndo uzimbongo mbongo a poto ngango monter belé mais pose zango ça comme mi danki je te dis
Il y a des photos qui sont en mascarade. Non, il y a une vérité. Au moins, on a tapoté. Moi, c'est mobile. Soit il y a une photo en Afrique. Attaque aux air négligé. C'est un Versace. Peu banque, c'est une photo. Oh, chaque chose, c'est un peu le qui s'est tobo kata azarape nango. Mais pourquoi on a dit bongo? T'as la photo, c'est pas ta poto. Non, il y clair. Et ça n'a hiver, et ça n'était. Jamais ça n'a air négligé. Ami talaka bien et concordé nani. Attaque au tcha foulard, faut y griffe. Mais jamais pas. Mais ndenge na kenda, ndenge na zonga, ba photo nyonso na sala bon. Quand on a vidéo, on beta bord moi noir long mort bon hiver. Wana kutu ya yanga kutu tam sute ya mutupe mususu. O na ba no polo po ba kenga na ngasem. Ngande na zalaki na ndaku wa ba vidéo nga sala ngona to ba ba triko vidéo. Na ibike na tala. Bata poto ba loko abasha ndumba. La plupart ndumba akola makasa kenda na bara moite ya minda normalité ba ko mona ko limingi. Fa ko bara ngeli. Père comme va la normalité au retimbela il faut qu'on meli mingi o ba tena tonka fragant. Eh déjà peut ça bon kende. Il y a des choses à comprendre. Voilà, pasteur John. On appelle ça la piste. Ouais, vraiment bazaki belé vraiment une émission na biso. Teki lo pangu na bino awa oroke na nzela ma force mbongo ne mata. Makale sana maluko alukata 3 camions côté comme matate na kena facilité. Kena facilité na ngwa. Pour changer comme Akirora, Albert, Iber, Rotera. Mutu moko 17 combo. Pas au mukanda. Ah! Non, ba no polele hein. Ils ont des bons. Ndeko na lo ba no die matin pa na o fentete na lo ba clair. Oui, et puis au moni RDC, tu na pesa bango fotité. Mboka na biso. Et puis au mona bazaka libanda me ba lingi Congo ko leka biso ba congolais to zao. Po ba ibi droit biso bimi di banda ah comme na poto mona e vieux zande pété boye. Ya ko vivre, ya ko bonga te me pété. Ko tambola ciment na ciment escalier les réunions sur ba sincère. Mi se mona makama malamu eza awa te lo kwa distraction za la raté so kotika kopo zimbongo tali mwasi ka ninga lamba kitali tonu ka mwana. Zonta ko kimanga. Mbongo eza $100 bana ba 6. Aussi msamsu ba mama le kiloka ba kola bilambo ko voyager na ngonjo ka bana. Wana eza malamu. Robota kisengi tendengeni. Pasteur John, vraiment, toujours jeté l'émission à Bissau, vraiment, Bambo Tebele, na même maître ordinaire design, na 4 imprimerie, Isaac. Sakana beaucoup. Joseph Kabemba, Joé, mon pote. Dominique Picture, le meilleur photographe, na 4 Kinshasa, Bambo Tebele. Pasteur John, pour Nayo, vraiment, franchement, l'élection à Bissau, en 2023. Peut-être au Koutanga, au Lobina, bien, et tant que c'est Koutana Ngawati. Au Tunanga, tant que c'est Koutana Ngawati. Ozonga. Na beta tu nanga ataba Congo na kepema ta na mwanda mais ezaka na Congo mais na mwanda eza bisika msupose yana bisika mseza na Congo soko fandi mdo bungia jeune fille bateau bazala remporter vraiment na koke nanga park salonga moi liloba muke kuna na nyoki na koza nanga na nkutu to na kiri na ke fan ndeko nanga vomena tal pasi manyoki zokola kinanda makamamboko noze bisayo soko yokinga na biso polele on va retirer la miss. C'est baya ya turo bazo ba polo te balanda ba biloko. Ya wa kolanda polo na ma zo no polo zo 5000 ole la ngoma lewa mkolo wana. Kende zo na yo ngana plexité ngana zoka kenga distraction na lingi soute na vie. Na boy na babies na lingi te na participer na mabe o ba te belé ba kolela mais ngana pesa kenga puis m'échouer. So complet na lo na lingi le côté. Na ko sauter. Na ba no makambo ndimelanga. Na kolinga te ba pesa responsabilité ko kata nyama o batu ba l'équipe biloko ne belé ba pesa na lamba na ko boya ko lamba pourtant ko bela na ko memanga gambo ba ko selanga bo lamba ngande na sala so ko comprendre nga na ba no vérité elle m'a question si faut la tende kona Congo ne sokeni ya kota non na batute tala même en tout cas mboka na biso na mawa ma banki ko pumbo elembi ma pungu ba zo banate mi selekete ba commune longia mawa ozomona angaye nyawa zolela nyawu ya minti nyawu elela nyawu ya mawa nana kolia tanga na kenda tai nyawu zo senga liwa na kende mbwa bakangena na lupangu mbwa zolela mbwa za mesha mbwa elela mbwa mesha za bongo mbwa mesha za neba wu okamba pena na sali nini mama ko kengela lupangu ko midengambo na kimbwa liwa. Voilà. Voilà, plaisir à trop vraiment parce que vraiment occasion la qui libako la nabiso Idio Fanus télévision tout ça là il a pasteur John dernier message na yo to jeter déjà émission na biso émission na biso Sili moi remerciement na yo nzamba pambola na boulot sala malamu bo s'abonner massivement
bola ikarabo kota talaka voilà vraiment na pon pesi mabilili yo moto zaki Eden Mongala umela na staff ba tumpe misusu to zawa ba mama ça ça na mutu moko alingaki vraiment au dédié c'est mon pote wana ngamona obanda liboso tozana vie na biso a famille vraiment ya prêtre les directeurs de division à Nakle la Wablambong na Katsabra Congo nazana ndeko na yo Dieu merci la boyele te kitoko vraiment nzamba pambola ndenge te yo ki yo base to lela bino tu fort mais ça peut ka ndenge ngalo bibo suka boyete madame Brandi Konde te kitoko Brandi Konde umela eloka na lo ba ki intéressé ya yo que kobaka ba on sengote batika la ko sepela mais ça ba rembourser yo bazo faire tourner na violer sanga chaîne pour ta ebisio boy mama yo pesi pour musala yo sala yango voilà na remarqué Congo bolingi lo kumu sabo pesa piste nango na lo ba no polele na yebi Congo na lo ba magistrat a confirmé ngo na yebi Congo bo confirmer vraiment na yebi Congo konde konanga na yebi Congo tala Congo la za mutute mais bande ya Congo ba pumba su groupe ité donc balinga libanga mais basula mais bavenanga ba prêtre bazali vraiment na machara ba venanga Richard Makuka les grands baoba voilà bavie pena to katela likasa donc ya olobela Congo David Mombele na kati ya Grèce bamote belé vraiment na plaisir à trôner bo pesa biso vraiment occasion ozana bino toujours na chaîne na biso Idio Fanus télévision ba commentaire na bino et ça la biso bien ingénieur Trésor Nkiri ite Congo bamote belé bisiko zali to kuté na bino na prochain numéro na biso bye bye bye.